Dikoura chef salinga moi émotion parce que l'on yon salobé sa ya solo à l'axi volonté naye parce que yébi ke makambo et oumeli mingi plus de 20 ans na bande quoi ya Rwanda officiel Rwanda population te Rwanda politique officielle alinga ka selisango na bolingo ya ngwana signa ki ba contrat wana yon so po alaxa bolingo naye ba poignardé na katia na nzoto naye na sima na mukongo. Parce que Batongo basala qui n'intention na yo ya zakana en tant que chrétien té baye baké na mokili na biso lelo totika makamunyo soto ka sageza physique il y a beaucoup de spirituel wana na kati to senga président na biso même soki toza makasi to le ki Rwanda et je crois que soto ke na nzela masasi to kolia bango mais na kanisi ko za la durable té alembaté ya okeno solo la koluka makambo pe wana ke makamunyo so za la ekita mité ma bateau batika makambo ko pousa yeke akene kaka na bachar akene kaka na ba avion alukana no kaka makambo ya ko solo la parce que nzela wana nzambe ko pesa biso paix durable ya on pena lo ba ki soki botali histoire na Allemagne na France le lo ba komi na servitude c'est-à-dire ba komi ba boy ya makambo a paix wana parce que ba américain ne ba yaki ko sauver bango na guerre entre bango na ba nazi ya Allemagne soki ba lukango entre bango mi balé le lo ba nga ba komi na stade wana te soki élection salimi na France. Premier voyage à président élu à française à Allemagne parce qu'à Zobanga qui est esprit à ma besoin et la bango. Les lots au coco bête en abysso Rwanda et toko bête en bango parce que Zaguerre manque juste. Mais tout quand il s'appelle banana abysso, bakoko abysso, bah Rwanda pe, bah Rosana banana bakoko, tout ou tard, bah Rolinga bakoko, wanana banana bah c'est vengé pe likon abysso, et ça vite ya malonga. Tout encourager chef, tout banga te, et ça peint, ya ko kitisa loku mon abysso te. Mais, oyebike, Nzambe aloba na Bible paix eza valeur koluka paix eza koluka eza na valeur ya âme na yo eza makamuko ya nzoto te ya makasi te ya mwana bi na sepe na discours à chef na pese félicitations na encourager yene taza chrétien banga Nzambe Nzambe akopesa victoire mais akopesa victoire à partir de la paix durable. Merci maman.